Situation ezoleka actuellement na kati ya parti eza oyo babengi le goût du pouvoir. Moi je suis un combattant de l'UDPS oyo naa na indépendance d'esprit et namibengaka Tshisekedi ya Nouveau Testament. Les gens veulent comparer ba départ à ba secrétaires généraux wana que comme si c'est une habitude. Etienne Longondo ayebisa ngai to aloba l'heure azala na ministère ya santé a engagea combien de combattants. Etienne Longondo ndenge aza wana chez bango kuna na Tshuapa aza ata na mabele te. Ah, yo fefuyaki yango, olandelaki yango. Naza na information tout ya Congo. Tozozela bango. Jekobeya wana nayebisa ye asala attention, beaucoup plus attention. Il sait de quoi moi je suis capable. Soki moto aza na nsima na bango ezaka bato na bino. Germain Chabani, le parti est menacé, le parti qui t'a mené au coma VPM intérieur. Oye koyebisa général Kilimbalimba alongola basoda, kokosa biso te, kosalela biso hypocrisie te. Germain Chabani, olingaka Augustin Kabuya te, osalaka hypocrisie, ba masque etombe déjà na minute oyo. Nazoyebisa boye, quand Konda azalaki na intérieur, il n'y avait pas de problème. Peter azalaki na intérieur, il n'y avait pas de problème à l'UDPS. Jacquemain akoti esali pas même 6 mois, ba problème ebandi. Mais nazoloba na Germain Chabani, si ces gens osent, s'ils osent, soki bameki kokóma na temple ya démocratie, ce qui arrivera arrivera. Façon bango bakoya, façon biso mpe torépondre bango. Mpe na moment nazoloba, tout ce qui arrivera ezala na mutu na yo, mpo yo nde olongola ye basoda. Nous nous sommes préparés en conséquence. Nous nous sommes préparés en conséquence. Basema na bango nyonso oyo baosala wana eza sikoyo mpo bakota su bayiba to échouer mbamo na mandat oyo histoire ya UDPS esila. Maxi Bien-être est disponible partout dans le monde. Passez vos commandes sur www.maxibienêtre.com. Parce que Dieu est digne de toute louange et toute adoration, rassemblons-nous pour une expo célébration ce 27 juillet 2024 au Stade des Martyrs de Kinshasa. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout au nyonso. Bozolanda biso Martin Engi double vitesse ya fusée nayebi ke bomesana trop kotala biso surtout etali culture ya mboka na biso, mais soki mboka makambo ezokende bien ou bien ezokende mabe, tomesana vraiment kosolola kaka masolo oyo mpe etali mboka na biso. Lelo tokosolola masolo ya politique ensemble na fils Mukoko Baba de la jeunesse oyo bazobenga ye mikolo Baba de la jeunesse. Tokosolola masolo nyonso oyo ezali koleka ba station ya Est, tokobeta mpe masolo yango, et puis station ya UDPS ndenge Augustin Kabuya oyo azali secrétaire oyo biso toyebi secrétaire ya UDPS ndenge mbutu mbutu ezali kosalama. Kaka na émission na biso ya lelo, boyebi dossier ya Koffi Olomide ndenge alekaki na RTNC epai ya ndeko na biso Jesse Kabasele, ndenge alobelaki mpe makambo ya mboka. Bato ebele basepelaki nango, bato misusu mpe basepelaki nango te. Tomonaki ti dossier ekomaki na niveau ya CSAC et puis et na niveau ya justice ya mboka na biso République démocratique du Congo. Alors toza ensemble na fils Mukoko oyo bazobenga Baba de la jeunesse, ensemble na Martin nde nazwi awa tobeta na lisolo ya mboka na biso, ba actualité nyonso oyo ezali koleka po mikolo oyo mopepe moko eza na UDPS ezosenga kaka fils Mukoko wa éclairci biso. Fils Mukoko Baba de la jeunesse, eh. Bonjour. Bonjour Martin Fizé, nani esengo ya oyamba yo. Na mwa kikuku na nga oyo nabengaka temple de la vérité. Voilà. Po tosolola nyonso. Na oyebisa ba amoureux ya culture bayoka ata politique mokie, parce que si la politique ne marche pas, la culture aussi ne va pas marcher, la musique aussi ne va pas marcher. Voilà. Donc bayoka ata mokie oyo etali Congo na biso, ya Kimbangu, ya Kimpavita, ya Lumumba, ya Tshombe, ya Papa Kizenga, ya Bolikango, ya Etienne Tshisekedi, ya Mzee Laurent Désiré Kabila. Voilà, fils Mukoko, Baba de la jeunesse. Baba de la jeunesse. Pour nani Baba de la jeunesse? Ouais, Baba de la jeunesse, c'est-à-dire, c'est en swahili, Baba, c'est-à-dire père de la jeunesse. Père de la jeunesse congolaise, parce que on a eu à démontrer, wana toza bamandefa pembe boye te, bravo na biso contre d'abord dictature ya Mobutu. Après mort ya l'un des frères du quartier, Evar Makota, na 1990, ndenge na s'engagea na combat pour la démocratie. On a eu à démontrer bravo na biso. J'ai fui oyo babengi exilé politique pour na cause ya Congo kaka, l'ère Mzee ayaki po aboma ba parti politique. Et j'ai fui aussi compagnon de prison ya Rossi Mukendi, que son âme repose en paix, les martyrs, tokotani Kankokolo, des multiples prisons, des multiples arrestations. Yango nde bakombata tellement pe ba gardien bakomaki ebele, bamonaki ke na deuxième mandat oyo na changer kombo, bapesi nga kombo, baintroniser nga Baba de la jeunesse congolaise. Voilà, Baba de la jeunesse congolaise, fils Mukoko nde tozane awa. Alors tosolana na bandeko nyonso botalaka biso, bolingaka bémission oyo Martin Engi amesana kosala. Lelo toyambi fils Mukoko. Voilà, tosola masolo oyo etali mboka na biso République démocratique du Congo. Alors fils Mukoko, yo oza mieux placé ya koéclaircir bandeko oyo baza libanda ya mboka na biso, surtout oyo baza libanda ya Kinshasa, nde tolobaka na bagoma, tolobaka na ba est kuna, ba Congo central, oyo bazomona mouvement moko oyo ezali kodéranger bato. UDPS ezali parti ya président de la République, bozali na pouvoir nde tomonaka kala ba PPRD ezalaki, lelo nde bino nde motu boza na pouvoir, mais bato ebele bazose déranger, parti ya président de la République, mais mbutu mbutu ezosilaka kaka te. Alors station oyo ezali na UDPS na minute oyo, toyebi ke bozalaki na Jean-Marc Kabund, bolingaki te mpe ye ifa azala, azala te, tia kota na niveau ya prison, botikala na Augustin Kabuya. Alors problème nini ezoleka bino na bino na UDPS mpona Augustin Kabuya oyo biso tu toyebi azali secrétaire général ya UDPS oyo mokili mobimba eyebi? Problème eza nini? D'abord nazo remercier na bandeko nyonso bazolanda nga na moment oyo. UDPS eza oyo babengi parti école. UDPS, pourquoi eza parti école? Bato ebele baleka na UDPS. Pour votre information, so boyebi te, professeur Bahati aleka na UDPS, akenda kosala parti ne AFDC. Ramazani Shadari, secrétaire ya PPRD, PPRD. Ya PPRD, honorable, aleka mpe na UDPS, azalaka fédéral na Uvira. Robin Minaku aleka na UDPS. C'est pour cela nabengi UDPS parti école. Et UDPS eza eloko moko eza neti patrimoine. Bato tu batalaka UDPS ndenge na niveau ya Afrique du Sud batalaka ANC. Donc bato tu batalaka UDPS parce que ezalaki la fille aînée ya opposition. Situation ezoleka actuellement na kati ya parti eza oyo babengi le goût du pouvoir. Le goût du pouvoir ese ezwi bacadre, bakonzi ebele ya UDPS. Bakonzi ebele ya UDPS oyo na premier mandat oyo nga alobaki alire makambo ekende bien te, bango bakanga monoko mpo base retrouvaka na baposte. L'heure bake kose retrouver na baposte, au lieu basala bien, bakenda kuna balinga bakóma oyo babengi banouveau riche. Moi, je suis un combattant de l'UDPS oyo na na indépendance d'esprit e namibengaka Tshisekedi ya Nouveau Testament. J'étais seul contre tout le monde. L'heure nalobaki mariage ya biso na bato ya Kabila, c'est-à-dire CACH na FCC, eza mariage ya angelu na démon. Babetanga na Limete, bakatanga bakovo na Limete, commandité epa bakonzi ya parti oyo bazwaki baposte. Na okende basali na premier mandat, rendement eza oyo tomonaki. Mais il y a eu d'autres personnes na exercice ya mosala na bango, na kosala na bango, solo ya mabe ebimaki. Leka neti ya Eteni Longondo oyo alaki na santé, solo ya mabe ebimaki ke mbongo ya COVID-19, coronavirus, ebungi. Mbongo wana ebungi, akoti makala. Nayebi te na, je crois bien kochanger avec le jeune ministre Constant Mutamba, oyo nazomona deja lini eza bien, mais oyo nazoconseiller mpe, parce que je suis en train de communiquer, qu'il travaille, mais atondisa biso na bacommuniqué de presse te, parce que tokoya korappeler kolobaki, bolobaki, osali yango. Le problème eyali ke akendaka kosala, esimba te. Na moment oyo tozali, bato baolinga bacompare départ ya moto alongwa na kimia, eza Rémi Masamba. Ye nde alongwa na kimia, mais ozwi Mutanda, ozwi même premier secrétaire général mpongo akota UDPS na age ya 15 ans. Premier secrétaire général ya UDPS, docteur Pongo, alongwa na mbutu mbutu. Na mbutu mbutu. Ozwi Mutanda, alongwa na mbutu mbutu. Ozwi Germain Chabani, ye alongwaka mpona flou mo esalamaka na vente ya bacarte. Le père kutu akangisaka ye, afundaka ye na justice, excusez-moi. Azongaki UDPS mpona mawa, donc neti mwana malamu. Lelo akomi VPM. Oyo ozwa Mavungu, ye nalanda ye kuna Limete, alongwa na mbutu mbutu. Oyo ozwa Jean-Marc Kabund, ye atrahisa président, ajuger président, hein, avec pas du respect, asala outrage na président. Yango nde ase retrouver place aza, parce que Jean-Marc Kabund voulait briller avec oyo babengi les lumières des autres. Eza baloba, dans la vie, il faut éviter de briller avec les lumières des autres, surtout na politique. Participation ya motu nyonso eyalaka oyo babengi makila na tiaka. Bamelaka motu makila na komba te. Epesi bongo situation ye kosala. Augustin Kabuya akomi secrétaire général. Nga nazalaki na contradiction na ye, boyebi, nazalaki na guerre na ye, mais nayaki kocomprendre eloko moko ke Augustin Kabuya, au moment où Kabund régnait, parce que Kabund akoma ntina point ya kolobaki ye aza 14e parlementaire, or ke na histoire ya UDPS, baparlementaire bazalaka 13. Tala, akendaki koblasphémer oyo babengi histoire ya parti. Donc il se comportait en Hitler. Nakomonaki Augustin Kabuya alaki ka victime ya politique ya Kabund. Mpe le mokonzi aye kolobaki ye mokonzi na bino yeyo, Aigle Fati. Si yo na lere alobi ke mokonzi na bino yeyo Augustin Kabuya, j'étais obligé ya korespecte mpe ya koya komona ye na ntina totombola toujours bendele ya UDPS. Ayambaki nga et j'ai commencé à travailler comme secrétaire national honoraire à la mobilisation, parce que je suis oyo babengi l'unique Benjamin oyo Etienne Tshisekedi anomaka avant sa mort comme secrétaire national chargé de la mobilisation. Donc il y a eu déploiement des troupes. Na ye namoni ye, le parti a beaucoup de difficultés. Le parti ne veut pas vivre avec oyo babengi mbongo ya Banque centrale to ya Trésor public, ndenge bato ya PPRD bande kosala. Le parti vit na cotisation ya président, cotisation ya baquelques députés na baministre oyo balingaka kopesa, leka neti ya ba Antoinette Samba, baNicolas Kazali, banda kopesa bacotisation na bango. Epesi na baconseiller mosusu neti baDaniel Musangu, bandaki kopesa baconseiller wana, bamama Chantal ya jeunesse bandaki kopesa. Na moment oyo tooloba, les gens veulent comparer badépart ya basecrétaire généraux wana que comme si c'est une habitude, comme si c'est une vie courante à UDPS. Ok, le cas ya Augustin Kabuya eza cas moko exceptionnel. Le cas Augustin Kabuya, d'abord bao accuse ye ke azomona ye baposte, ke ateka baposte na UDPS, bacombattant baza na misala te, et en plus parti eza désorganisé. Mon frère Martin Fizé, avant to gouvernement ya mama Judith ebima, bato oyo tu oyo nakomobenga UDPS mobondo, oyo balataki babande rouge, bato wana UDPS mobondo babandaki koya matinée politique. Le parti n'était pas mal organisé. Babandaki balaki ponctuel na bamatinée politique lokola bana classe. Donc il faut bazala po maître akobeta baabsent, bazalaki. Eye kopesa ke Augustin Kabuya aboyi kosala ndenge prédécesseur ne Kabund asalaki. Kabund faisait quoi? Il faut na expliquer na bato oyo. Kabund faisait quoi? Badossier nyonso ya misala, abanda omema yango epai na ye na Kingabwa, ake kotraiter yango na résidence na ye. Akote mwasi na azokalingele mikebuka na ndakala, ye avandi na kilote, azotraiter badossier. Ozo comprendre? Mais Kabuya sikoyo aye osala eloko moko, avandisaki commission moko ya 50 personnes, bacadre ya parti, mpo batraiter badossier ya bato. Il y a eu au moins 10 000, 10 000 oyo babengi postulant, 10 000 dossiers, parce que nous sommes un grand parti, comme ba MPLA, un grand parti comme ba PDG ya Gabon, un grand parti comme oyo babengi ba ANC. Na 10 000 dossiers wana, on devait traiter ça. Na bacadre oyo bazalaki na kati ya commission ya bango mo, bakomi komikabola: nga nazala ministre d'état, nga nazala ministre tel. Mais il s'est avéré, ye kokóma ke UDPS azwi oyo babengi 7 postes. Na 7 postes wana, il faut qu'on traite encore, qu'on retraite encore le dossier. Epesi ke ata tozwi 700 personnes, mpo totia bango 100 na chaque ministère, na bacabinet, bopoza bakobima, balobaki: tala, olie basala baisse ya train de vie ya bainstitution, bango batondisi bacombattant na bango kuna. Epesi na minute oyo badossier eza traité. Mais auparavant, il y avait un jeune homme, Jekobea. Jekobea. Aleka na batv awa ya baconfrère na bino mo oyo baza pana baprofessionnel. Là je cite Israël Mutombo. Boso na politique, aza journaliste professionnel te, c'est un laborantin. Awa na Omeko, bato oyo bakenda kala bayebi yango, Omesa laborantin, hein? Aza laborantin kaka na Congo, mpo motu tu aforçaka kosala quelque chose pour la vie, nde akoma koloba na batv ni wana. Aleka na émission wana pour le monsieur journaliste. Ye toya kocomprendre, bato kaka bazalaka neti na baketo baproblème, ye nde ayambaka bango na chaîne ye. Bon, nabengi yango déjà chaîne de mille collines, neti oyo ya Rwanda. À part ça, lisusu Jacob aleki na émission wana na ba na oyo eza ba PV na ye kagagner baélection ya députation. Soki ezala balivre ya bagrammaire, soki balivre, barevue, bajeune Afrique, aleki oyo wana ba PV na ye, baélection, barésultat provisoire, toke cour constitutionnel, atika okende kuna te. Oyo Kabuya doit dégager, il est incompétent. Tovandi boye, le gouvernement ebimi, tomona kaka Eteni Longondo, moto azanga prénom. Lelo napesi ye prénom Covid-19, coronavirus. Eteni Longondo, bavandi ye na Jeko na bajeune misusu, oyo parti eza mal organisé. Martin, Eteni, oyo parti eza mal organisé, bacombattant baya na misala te. Eteni Longondo ayebisa ngai to aloba, l'heure azala na ministère ya santé, aengagea combien de combattants? Est ce que botindaki bato na ministère kuna? Botindaki bato? Azalaki secrétaire général adjoint. Donc botinda, botinda, botinda. D'abord azalaki secrétaire général adjoint. Ndenge alira makambo eke bien te, Eteni Longondo alobaka nini? Alobaki eloko te. Bacombattant bazwa misala te. Bacombattant bazwa misala te. Epai na ye atiaki combien? Eteni Longondo aloba parti eza mal organisé. Lere Kabunda azwaka mbongo ya bacarte, aliaka yango, amema yango mpo asala nango campagne. Eteni Longondo alobaka nini? Lelo lokola batie ye te, mpo batie ye te. Et en plus de cela, Kabuya n'est pas le président de la République. Kabuya n'a pas l'ordonnance. C'est le président de la République qui a apprécié, atali rendement Eteni Longondo. Alobi okozala te, anommé un docteur Kamba oyo santé universelle. Et Eteni Longondo ayela Kabuya, ayela na, aya na commission des ambitions na liste ya 218 personnes mpo bazwa misala na compte na ye. Lokola papa na bango azalaka cofondateur ya parti oyo ya biso, lokola d'abord okuta kota UDPS na 2010, ozo comprendre maman? 2010 baya wenge bafana. C'est un kuyakuya, ayaka neti oyo babengi un membre d'honneur, amela gaz te. Mais c'est imposant yango ti lelo. Asalaki batrafic d'influence ya balare epa bakabundi, batie apropose secrétaire général adjoint, auta ba États-Unis kuna. Okoma Martin, amela gazi te, alakisanga ata sous-ciat moko akotaka pendant combat, ozo comprendre? Koya ye au parti mal organisé, parti mal organisé. Mais pour votre information, Martin, akomaki responsable ya Grande Équateur na époque ya campagne. Eteni Longondo epa na bango na Tswapa, biso toya bakinois, na kina ata na mabele. Nasala na nga na 50, mais nasomba ata mabele na nga na Njili Brasserie. Ozo comprendre? Nasomba ata mabele na nga na Njili Brasserie ya moins cher. Kinshasa mpe ekoma kuna. Ekoma kuna nde lelo babiaéroport ekoma. Epesi ke na minute oyo toyoloba, Eteni, un vrai politicien azalaka na ferme epa nde bakameli baa na baferme epa bango na bangomba kuna, baa na bandako, batambwe mwamba, amari bayiba, batonga baimmeuble epa na bango kuna na baest. Ocomprendre? Eteni Longondo, ndenge aza wana chez bango kuna na Tswapa, aza ata na mabele te. Yo fefuyaki yango, olandelaki yango. Quand je dis je suis baba de la jeunesse, naza na information tout ya Congo. Epa na bango na Tswapa, aza ata na mabele te. Acontredire nga depuis na bandolo bango. Eteni Longondo so ake na Tswapa, alala na hotel Kokoli, un homme politique alala na hotel. Mais omona te ke fils Mokoko, boza bino na bino na UDPS, parti ya pouvoir, chef de l'État azali, makambo nyonso oyosala, momoi te ke bato misusu mpe bakoseka komake parti ya chef de l'État, mais mbutu mbutu ezosalama, koyokana te, ezali baoyo balingela bato babule, omona te ke? Oyebi, d'abord lero ozoba bato misusu, bato misusu mpe baa na nsima na bango. Na nsima na bango. À part Thierry Musemepwa oyo ya Mende, okomona, ex ministre Thierry Musemepwa oyo ya Mende, à part le doyen Jonas Mukamba oyo alobaki makambo oyo esama na UDPS eza bien te, bato tu bagarde mpo na bango ya nini? Kabuya akende. Pourquoi Kabuya akende? Parce que Kabuya na banégociation na kati ya Union sacrée adefendaka baintérêt ya UDPS makasi. Il faut batia lembele faible oyo babando manipuler. Ozo comprendre? Buna bango eza bongo. Yango nde sikoyo na minute oyo naoyebisa bango, lelo baloba eke 48 heures bayo kotola permanence, tozela. Tomonaki mpe Jekobia bapesaki ekadela monene, bayebisaki eke ake ekanga UDPS. Wana bazosala oyo babengi bafolklore. Balongolaka Augustin Kabuya na makasi. Laisse tomber. Azala te. Laisse tomber. Jacob akone le courage, moi je suis capable. Ye akendaka ndolo, nga atikala kocontinue combat libanda. Akotaka prison. Ye akotaka prison, nga natikala kocontinue combat. Nakokóma na ka na ye na koexpliquer yo na minute oyo nde baza wana. Babi bazolongola pene Augustin. Tozozela bango, tozozela bango. Na nyonso. Le problème, peut-être en train de voir que il y a des gens bazo comprendre te na marque. Nga na minute oyo nao défendre l'égalité. Je défends pas Kabuya po apesanga mosala to nini, je défends pas Kabuya so mpo na nini, mais nous devons être oyo babengi honnête, ozo comprendre? Nous devons pas faire oyo babengi la politique de haute toi que je mette telemanga na vanda. Et dans un parti politique, bazwaka pouvoir na coup de force te. Est-ce que Augustin Kabuya azokotaka mpe na UDPS, azokotaka? Il circule même dans les ruelles de Limete. Mosala ezocontinue ka toujours? Azocontinue, autaki koyamba bato ya commission égalité et femme, azocontinue kotravailler. Tozozela bango. Mais communication ezali. Le problème eza, attends, attends d'abord. Le cas Eteni Longondo, c'est ça, quelqu'un oyo afuta na terrain. Yango nde nayebisa ministre ya justice ya lelo, Constant Mutamba, revisiter bafonds ya COVID-19. Eteni Longondo, soki barevisite bafonds ya COVID-19, ata obima ye, ozonga kasho. Mais babomeli kaka moto mpo aza na kati ya UDPS. Tika biloko wana. Le président sait pourquoi atiaki opposant place wana et un jeune homme avec le sang chaud. Vous comprendre? Parce que les gens de l'UDPS aussi ont oublié les fondamentaux. Babosana baenseignement ya les pères, bakoma kolinga bakoma banouveau riche. Nga nazo épargner personne. Na moment oyo tozoloba, na moment Martin tozoloba, na lingange na bango wana eza na moko komone Kalenga. Kalenga. Komi secrétaire national ya communication. Asalaka bacommuniqué de presse lokola moto amelikisi ya pongi, sans vacuum, sans pression. Na ka na bango wana baa na moko komone Ababi. Ye azala na oyo babengi secrétariat national ya implantation ya organisation. Ye mpe akomosenga organisation, mais ye nde azala na baattribution wana. Pourquoi Ababi akimi? Ababi akimi mpo ya nini? Nakozala pembeni na secrétaire général. Bakenda epa motu moko boye, bayebisi biso vraiment toza bato oyo tozala pembeni ya Augustin Kabuya. O okozwa poste. Moto wana apesa bango 120 000 dollars. Sikoyo elumbi solombo ndebe ti Ababi akima permanence. Ye na oyo babengi garçon moko me Cédric, ye mpe national. Cédric Kabangu. Papa na bango azalaka secret, bato bayebi UDPS, papa na bango azalaka secrétaire général adjoint. Olivier Kabangu. Le biso tooli te, ya banda obeta banikendo na ndako na bango, asisi classe, bazwi ye, bakomisi secrétaire national. Ye mpe asalaki cope na Ababi. Entre temps Ababi lelo baoloba organisation, Ababi aza pas même éthique na moralité. Bomona basextape na ye na une fillette, mwana ya camarade na ye, sextape ye na sengle. Moto abongo so Tshisekedi le père azala na benga na ye na parti okende zela naye kokita lisusu. Désiré Birianza oyo azala ministre agriculture, ata 1 hectare ya bilanga matembele tomona te. Kaka baséminaire, afute fute, rendement ti zengu zéro, libungu tulu. Aye okende na PMA, zéro ti zengu, libungu tulu. Epesi ye mpe aza kuna osenga organisation. Ozo comprendre? Oyo UDPS ekomaka bamatinée politique. Nani asalaka matinée politique? Pour votre information, eza Etienne Tshisekedi ye moko. Eza invention ya Etienne Tshisekedi ye moko. Mais UDPS ekoma bamatinée politique. Yango nde naoloba na Eteni. Omoni, Eteni elakisi parti. Eteni Longondo alias COVID-19, zongisa ata parti ya mbongo ndambu oyo ozwaka ya coronavirus. Est-ce que kosuka ndenge nini bamakambo oyo, fils? Bato baolinga balanda mpo bacomprendre bien. Bazoloba mbutu mbutu ezali ah, bango mpe balingi ya longwa, bino mpe bolinga longwa te. Est-ce président de la République ye moko azoloba nini na makambo nyonso eleka na Le président de la République, na moment oyo, azwa congé ya UDPS. Azwa congé ya UDPS. Azwa congé ya UDPS. Aza eloko ya koloba te. Ndenge eza wana, ayebi, un chef sait quand est-ce qu'il va parler. Nasilisi te. Na kati ya lingbange na bango wana, baza na jeune homme oyo Jekobeya, oyo akoma kose comporter lokola chaleur ya PPRD. Jekobeya wana, nayebisa ye asala attention, beaucoup plus attention. Il sait de quoi moi je suis capable. Nga nakufa kala, nazelaka na pola. Nde nazalaka nazelaka na pola. Nazoyebisa Jekobeya boye, ayebi bien, pendant campagne, na Matete, na, na Matete, na quartier de Bonhomme. Les jeunes gens, bamilice na ye oyo atambolaka na bango. Atambola na bato ebele, alors bango baa bacombattant. Bato bajeune moko, kombone Serge Mokoko, avanda na 6e mairie ya Debonhomme, c'est vérifiable. Jeune ana kufa, le dossier eza na maboko na nga. Attention, ozonga ndolo na biso, attention, ozonga ndolo. C'est quelqu'un parmi bato basala baviolence pendant les élections, ozo comprendre? Est-ce que oyo nyonso batambola na bango baza bacombattant ya UDPS ou bien? Il a recruté de kuluna, chose grave. Eteni Longondo, un honorable député, yango nde ozwaka te na kisénatorial, un honorable député oyo asala pas même ata siège epa na bango na Tshuapa na aloba organisation. Mais Rubens Mikindo azala na hydrocarbure, asala quand même siège epa na bango na Kivu. Eteni Longondo ake asombi tissu moko ya monene ya rouge. Na tissu wana ya monene ya rouge, asombi bakatikati yango, ye akangi capitaine na lokola Corneille Nanga, bakangi na motu. Betelanga na histoire ya UDPS, jour nini osomona biso tosala marche, tokangi oyo babengi bakitendi ya rouge? Donc tolobaki bacombattant, bato bamonaka ebele batambolaka wana, baza bacombattant UDPS te? Oyo batambola na Jekobea, batambola. Ils ont recruté de kuluna, basali marche na centre ville, place baambassadeur baza, parti présidentiel. UDPS. Kabu Kabu Kabuya dégage. Marche wana basali na centre ville avec ete Longondo na tête, na lieutenant ne Jacob ya salaire. Basalaki wana na centre ville na Kinshasa. Bapesaki mpe cadenas po. Bapesi ye cadenas. Yango nde naoloba na bango, mutu mosusu aza na nsima na bango. Oh. Parce que je suis en train de dire ces choses. Soki motu aza na nsima na bango, ezaka bato na bino. Germain Chabani, le parti est menacé, le parti qui t'a amené okoma VPM intérieur, oye koyebisa général Kilimbalimba alongola basoda. Kokosa biso te, kosalela biso hypocrisie te. Germain Chabani, olingaka Augustin Kabuya te, osalaka hypocrisie. Bamasque etombe déjà na minute oyo nazoyebiso boye. Quand Konda azalaki na intérieur, il n'y avait pas de problème. Aselo Martin na ndanga, Aselo azalaki na intérieur, il n'y avait pas de problème. Peter azalaki na intérieur, il n'y avait pas de problème à l'UDPS. Jacquemain akoti, esali pas même 6 mois, baproblème ebandi. Mais nazoloba na Germain Chabani, si ces gens osent, s'ils osent, soki bameki kokóma na temple ya démocratie, ce qui arrivera arrivera. Façon bango bakoya, façon biso mpe torépondre bango. Mpe na moment nazoloba, tout ce qui arriverait eza na motu na yo, mpo yo nde olongola ye basoda. Nous nous sommes préparés en conséquence, nous nous sommes préparés en conséquence. Augustin Kabuya organisé réunion moko, abengisa badéputé to baministre. Nde koloba boye, est ce que bango bakorespecte baya mpenza réunion wana, mpo na ntango déjà boza divisé na ndenge? On n'est pas divisé, on est en train de fabriquer crise. Il y a des gens oyo baolingaka UDPS se fragiliser pour président sisa mandat mobimba te. Quand il n'y a pas du pain dans ta maison, même soki mosala osala bien te. Eza baplan. Bato ya FCC, balamuka, baza na kati na basango, ils sont derrière eux. Nde baza na baa na mbongo ya baadversaire politique na biso, ozo comprendre? Il y a des gens bamoni, oyebi nde toyeba ke Augustin Kabuya aza SG, aleki ba SG nyonso. Est-ce que ozoconfirme ke ba PPRD baza na kati ya makambo? Je vous le dis. Ozomona eza bino na bino. C'est tout un UDPS, bozosala makambo wana, tomoni. Regarde, regarde, Lumumba loba: nous avons des ennemis internes et des ennemis externes. Mais il faut confirmer. Il y a des gens qui sont derrière eux. Je vais venir prochainement vous citer des noms, même des partis politiques oyo bazo soutenir bango, parce que dans les négociations, Augustin Kabuya était très catégorique mpona oyo babengi part ya UDPS. Nazoyebi biso, Augustin Kabuya oyo baolinga balongwa, très cher combattant, bapharisien, baprêtre pharisien balekaka, batema liboso ya Pilate: "Boboma Yesu, boma ye, boma ye." Mais na suka baya koregretter ke baboma Messie. Kabuya, se oyo babengi, il n'est pas saint, il ne sera pas éternel. Il passera pas de cette manière. Parce que Kabuya azalaki intronisé na oyo babengi congrès ya Nganda Yala. Eteni azalaka, Jeko azalaka, Birianza azalaka, bandi na bango wana nyonso ya UDPS Mobondo bazalaka. Likambo na bandaki koloba, UDPS Mobondo. Na minute oyo tozoloba, basalaka marche moko na ville wana. Marche wana basala na ville na ba bande rouge na mutu. Ça, c'est vendre quelle image ya UDPS? Ozo comprendre? C'est salir. Bango discipline eza te na UDPS, parti ya chef de Bango nde baza ba indiscipliné. Bango nde baza ba indiscipliné. Mpe na minute oyo nazoloba no, tant que baba de la jeunesse, epai na biso ba social démocrate, ezalaka révocation te, eyalaka auto exclusion. Bande wana ya UDPS Mobondo, kobanda na eteni coronavirus ntina Jacob ya chaleur, bolongwe parti. Oh, yo longoli bango parti, bango peut-être basepeli te. Est ce que na deux manières, président de la République ya Félix Tshisekedi, bobénéficie na nini, surtout bino bamembre ya UDPS, bacombattant nde tolobaka po à tout moment bato bamona bango kaka nde bazalaka na misala te, bazalaka na basanzete wana? Est ce que babénéficie na nini? D'abord, koloba bino bobénéficier na nini, nous avons fait notre combat pour babengi tout un peuple. On devait se débarrasser d'un type, l'homme de Kingakati, comprendre, et instaurer un état de droit. Il y a des avancées remarquables, mais pays ezalaki na oyo babengi libulu, oyo babengi gouffre ya makasi. Tozo remonter pente petit à petit. Parce que na moment oyo tozoloba, Gécamines ekufa, baboma oyo basala basociété moko ya mike mike na bachinois na banani banani. Comment un pays que nous, nous avons trouvé télécommunication, Orange ya bafrançais, Vodacom ya basud africain, Africell ya barwandais, Airtel ya baindien, pays tokuti wana toyokende basociété minière nyonso, bacanadien, bachinois, bagécamines na bamibe ekufa, toye kolongwa. Vous voyez, yango nde omona programme ya président na deuxième mandat eza indépendance économique. Ozo comprendre? Tokuti pays bongo. Ozo comprendre? On nous contrôle partout. Les caméra, tala caméra. Les problèmes ezali boye. Le problème ezali boye, bato wana eza baassoiffé du pouvoir. Bato bazomona te bango ka il faut bazala. Il y a déjà oyo balongoli, banicolas Kazadi, baantoine Samba. Ozo comprendre? Balobi eloko te. Bato ebele balobi te. Mais président juge bon a travaillé na baeme Bonji Sankara, ajuge bon badidie Mudindu bazala, badilwa nde bazala. Ajuge bon akotisa mai ya sika, Dudu Fwamba na finance, oyo alobi mbala oyo salaire ebando rate te mpona bafonctionnaire. Ajuge bon, ozo comprendre, bamama oyo bazali bazala. Ajuge bon, ozo comprendre, ajuge bon a travaillé na bato wana. C'est le président qui a jugé bon. A travaillé na bato ya parti politique misusu? Te, Dudu Famba aza ya biso. Ajuge bon a travaillé na bato wana. Ozo comprendre? Un secrétaire général oyo a marqué histoire. UDPS ebanda ebima deuxième na baélection moko oyo toparticipaka, oyo le père Histoire secrétaire nini? Le secrétaire général Augustin Kabuya, oyo tokoma kobenga mwana bute, a marqué histoire. Mais bazondima ye te, baondima. Tala, c'est un groupe, wana eza groupuscule ya bato mo baosala le brouhaha du marché oyo babenga makelele ya wenze. Tozotala babai bayo olongole vraiment. Balobi lelo tozozela bango. Balongola Augustin. Te, tozozela bango bapusa te, mpe towana elanga bazwa te raison ke mbula ebeti, baya. Tala caméra boye, loba na bato soki Augustin Kabuya kolongwa to kolongwa te, bato baolanda. Augustin Kabuya ne restera pas éternel, mais il ne passera pas de cette manière. Mpe bato oyo baoloba na longwa d'abord, Augustin Kabuya est comme le premier ministre. Est ce que un ministre akoloba premier ministre elongwa, selon yo? So bato baza baministre nde bayebisa Augustin Kabuya. Mais en plus, Augustin Kabuya était intronisé dans le congrès. Congrès eza organe suprême. Akoya kodépose ye bango babengi démission, bango baindividu wana, un groupe de mafieux. Et à part ça, eza na bato misusu wana. Oyo na ngai naloba, vice président Assemblée nationale oyo Tshilumbayi, Augustin Kabuya nde alingi azala premier vice président. Atali ke so ake kuna, mosala ya makasi, parti etikala vide. Azwi ye na banda komona na bureau privé ya Augustin Kabuya. Le monde est méchant. Aosala mikanda, baotinda komana mikanda, aza professeur. Ye mpe aza na lingangi wana. Oh. Aza na vice président Assemblée nationale. Yango nde na wayebise, monsieur le vice président, avec tout le respect, nga mpo na UDPS nakóma oyo babengi yokapa na dimina Kabundu, malgré poste ne wana ya ki vice président wana, na dimina ye nati 520 giga na ye akóma 1 giga na kasho. Nazoloba na yo, UDPS eza auditoire ya université te. Oh. Botika kosala baja cache cache. Kanisa ata oyebanaka te, mais c'est Kabuya nde asali yo ozala wana. À part ça, eza na moko, Sylvain Mutombo, azalaka mpe ministre ya défense, soki ya bamakambo ancien combattant. Ye Fatshi azwa bona micro, alobi so bovote UDPS, bovote mpe badéputé ya RDT. Asala mwa ligablo nde mo boye RDT. À tout moment azongaka na makambo ya UDPS. Ye mpe aza na lingange. Osala ligablo nde nini? Mwa eloko nde mo ya moke boye ezasala. Si, ozo comprendre? Quand même pas. Mwa eloko nde mo responsable mpe baya. Ozo comprendre? Azwaka mpe te na baélection. Eloko yango ya moke azwaka mpe te na baélection, azongaka kaka na nini, lingange na bango wana. Bakomi olobaki base, base eza base te. Il y a eu communiqué ya ba omo Tshisekedi le père. So epa na ye olobi ke na moto ya UDPS, tunanga question, abanda tuna question nini? Question nini? Oza moto ya cellule nini? Mpona Tshisekedi le père, base eza nde cellule. UDPS te, voilà. Ntango bana atuni oka cellule. Base eza nde UDPS. Ozangi eloko oloba. Sikoyo bacollectif ya baprésident cellulaire babi baosoutenir Augustin Kabuya. Bango sikoyo bazozwa, bazocorrompre bafédéraux, baocorrompre quelque bato basala bacommuniqué de presse. Yango nde naoloba na bachaîne, na batélévision, na baradio. C'est ça le moment bosala mbongo na bacommercial. Bobenga bango basalaka badéclaration wana, bapesa bino ba 200 $ mpo bofuta bajournaliste na bino bien. Et à part ça, na moment tozoloba, ozo comprendre? Voilà. Bato wana bazoloba mpe nazokebisa bacombattant, pas bacombattant, bacadre ya Benelux, nazokebisa bango, nazokebisa bango na minute obala eza na chambre. Nous sommes en train de tenir tout le monde à l'œil, nous sommes en train de tenir tout le monde à l'œil, parce que eloko balinga basala eza kofragiliser UDPS. Mpe na minute oyo mpo ozosala soni makasi, ozosala soni na Objectif na bango eza nini? Objectif na bango eza nini? Lokola base retrouve te, soki bazwi pouvoir na kati ya parti, bakokomandite oyo babengi kokwela ya mama Judith. La bakokwesa mama Judith, bakokota kuna sikoyo, bakobimisa premier ministre oyo ya oyo UDPS tant que grand parti akondima. Bakobimisa premier ministre wana, bango bakokota gouvernement. Wana nyonso baschéma wana nyonso. Baschéma na bango eza bongo mpo Ozoyebela makambo wana wapi? Ozoyebela yango wapi, fils Mokoko? Moi, je suis l'œil du peuple, je suis le gardien du temple. Baschéma na bango nyonso oyo baosala wana eza sikoyo mpo bakota su, bayiba to échoué bango na mandat oyo, histoire ya UDPS esila. Voilà. Problème eza boye, na oloba na bango mpona tosisa point. Tosisa point. Augustin Kabuya na régime na ye, UDPS ebimi premier avec beaucoup de députés, numéro 1 na Sénat, premier, numéro 1 baprovinciaux partout na baassemblée provinciale. Na Kinshasa tozwi yango avec Daniel Bumba Lubaki gouverneur, na Haut Katanga bamosaïque na biso avec Dan Jacques Fifi Masuka bacartonné, na Haut Katanga avec Jacques Yabula Wandani na Martin bacartonné, na bamichel bacartonné, na Congo Central avec Grâce Bilolo AVC, bamosaïque na biso bacartonné. Na coaching ya Augustin Kabuya nano esalama te. On ne change pas l'équipe qui gagne. Germain Chabani, tellement na baélection ya 2018 président gagnaki. Totikaki yo mpo osalaki bien. Mais lelo Kabuya na coaching na ye, na gestion na ye, toganye, bolinga bochange ye na esprit mabe mpo na nini? Pourquoi boya bandoki? Pourquoi vous faites oyo babengi les sorcelleries du jour? Pourquoi boya bato ya keto? Ocomprendre? Kabuya n'est pas parfait. Ozobanga mpona sisa, Kabuya n'est pas parfait, mais tozala pembeni neti baron, totombolaki place oyo tomoni faiblesse, olie tosala autre que jumette. Moto oyo babenga Kabuya incompétent, kaka incompétent Kabuya nde président noma ye informateur. Lelo, pour la première fois na histoire ya Congo, mwasi abimi premier ministre. Kaka incompétent wana ya Kabuya oyo bozobenga, conflit alai na Sénat entre papa Jonas Mukamba, le doyen, na le doyen d'âge oyo azalaki. Kabuya moto atrouva solution. Kaka incompétent wana ya Kabuya, ye nde aza coordonnateur ya mouvance présidentielle. Voilà, fils Mukoko. Merci vraiment. Donc, fils Mukoko, tozani ya baba de la jeunesse. Boki explication nyonso oyo apesi biso, surtout mpona mbutu mbutu bato bazobenga biso ezoleka na UDPS bakombata, et puis secrétaire général Augustin Kabuya éclairci biso par rapport ya makambo na banani oyo bazosala yango. Donc bango na bango bayebani na UDPS. Eteni, nkombo na yo Eteni na français lakisi parti. Zongisa ata parti ya mbongo ya bato ya peuple ya coronavirus. Yo botikalaka kozonga te. Vaut mieux coronavirus ezonga, confinement ezonga, mais yo to te. Fils Mukoko, merci. Alors, toleka na point mosusu mpo tokóma déjà na suka. Alors, dossier oyo tomonaki, ambassadeur de la culture Koffi Olomide, président de la République ayambaka ye mpe na bureau. Aza ambassadeur ya culture mpo na mboka na biso, etake artiste musicien, le jeune, donc musicien monene na mboka na biso. Alekaki na RTNC, na chaîne nationale, alobaki par rapport ya situation oyo ezali na niveau ya Est, nde baguerre e bato bazoloba baguerre ezali, mais éclaircir bato, expliquer bato ke guerre eza te na mboka. Alors Koffi Olomide, mabe nini oyo Koffi Olomide alobaki oyo namoni bato ebele batelemeli ye, ekomaki ntina makambo ya justice? Mais malgré edosie, badoze yango ndambo, nayebi te message tokopesa. Ouais, d'abord mabe ya Koffi Olomide eza nini na kati ya makambo wana na émission na RTNC? D'abord na saluer le vieux na nga, mopao mokonzi, Quadra Koraman, Rambo, vieux Rambo. Na saluer, donc naopesi mbote ye na madame Cindy, place baza na Montfleury toujours. Na nazoloba point de vue na nga, na okende na bajugement te. Koffi, c'est un leader d'opinion. On ne doit pas laisser kaka bamusicien, des fois basukaka kaka na bapromotion ya baalbum na bango. Il peut donner aussi son opinion na makambo ya mboka. Ça lui engage que lui, il peut assumer bapropos na ye. C'est un intellectuel. Donc makambo oyo esalamaki ya kointerpeller, eza na bato mosusu basalaka makambo oyo babengaka machivi, c'est-à-dire azoyeba te likambo wana so asali yango, baopposant oyo bazangi bamatière, oyo bazangi bilei ya oliesa peuple, barécupérer yango. Leka neti ya bamartin Fayulu Madidi, Madidi Martin, président de nuit, président butu ya moi te, ya réalité te. Wana selon yo. Yango aza président wapi? Asala gouvernement, aprêta serment wapi? Voilà, continue. Na moment oyo nde, oh, oyeba biloko bayaka o président basakanaka. Jean-Ping na Gabon alobaki: "Nga na président", mais aprêta serment te. Moto aprêta serment, alobiki: "Nga na président", eza Etienne Tshisekedi. À côté, mama Martha Olamba aotuta pondu. Ye: "Moi, Etienne Tshisekedi, je suis président de la République élu." Mais alobaki alobaki mpe na ntango ya Joseph Kabila. Mpe alobi. Mpe bamonaki yango aventure. Mais Joseph Kabila na pouvoir, Etienne Tshisekedi. Yo eloko wana na obanga, yo olobaka ovanda komini. Nga aza na Limete. Yo olobaka: "Ngai Martin nakomi bourgmestre Limete." Baolongwa na batola ndako na bino, baotiokraka, okomona. Mais sikoyo motu moko alobi ke ye aza président de la République, bokangelanga Kabila. Kabila akomi soki kaka soda atali ye, abangi. Mais kaba yango ya mboka bambando okengela. Na moment wana, parenthèse, bon. Makambo oyo ya Koffi Olomide, régime na biso toya te mpo tokangaka bato. Naoyebisa vieux Martin Fayulu, so matière eza te, vieux. Ozala na entreprise na yo, hotel na yo, Faden House, kende osala audit, somba badra ya sika, vi osala cop wana mpo politike ozokoka susu te. Mpe matiao na minute oyo naoloba, babengaki Koffi Olomide mpo batuna ye, azongai na ndako. Bafayulu basote oyo bakangi droit de l'homme et consort, matière eza susu te. Madidi Martin Fayulu vie nanga mpe na moment oyo Koffi ayembaka kiti oyo eza ya Kabila. Ayembaka vis-à-vis, mais lelo na régime na biso, so basoirée eza na Cité de l'eau ya Koffi, abetaka, azwaka mpe bakasha malonga. Botika kotia biso na conflit na baartiste. Okomona biso toya bakombantaba te, toza nde bacombattant. Ozo comprendre? Toza nde bacombattant, tozwi pouvoir mpo toinstaurer démocratie oyo le père ayebisaka biso. L'artiste est calme, il peut se produire, il peut donner aussi son point de vue. Félix Wazekwa, ouais, moto abongo, vie na ngai ya matete, mpo ngai ya mwana oni britannique. Yango nde naoyebisa Jacob yake, nazoyebisa Jacob yake, ngai na mwana Matete, commune Edingwe, mpe natambolaka mpe na bakuluna te, natambola nde na bamaître ya mokumbusu, bamaître te. Yoka, nga natambolaka na soda te, natambolaka na bamaître ya mokumbusu, bamaître S Mabe, bamaître Boyika, bamaître Ngombe, bamaître Park alimentaire. Nga natambolaka na bato wana, bamaître Loba, bamaître Mozande, bato nga natambolaka na bango bango. Voilà, bagrand maître, tondimi yo. Alors tolobake na Est, guerre ezali ou bien ezali te? Alors po toclôturer nango. Wana Est ndenge eza wana, guerre oyo eza na Est, guerre ezali, mais eza guerre oyo tozosala na Rwanda te. So botali na pano na nga mpo nayambi bino epai na nga, bomona nakomi le complice. Le complice eza États-Unis, eza Angleterre, eza France, eza Union européenne. Guerre eza ya baminerais, ya bacoltan. Guerre eza nde ya minerais, parce que Nzambe eliaka bandaki kobeta tour na poche, parce que Congo eza na 202 minerais. Siko Nzambe alai na 202 minerais na poche ne, siko poche etoboka ye na Congo nyonso ekweya awa, epesa sikoyo. Oyebi nzembo bayemba barwande, Nzambe apimela bomengo we, epesa bango sikoyo keto. Mindele nde baa na nsima na bango, baunion européenne. Comment Union européenne ekoki esala contrat na Rwanda ya bacoltan? Koma bake yango nde boyoka nga, nga na prophète politique Martin Makambo, mpo nga naloba esalama. Oyo elekela bato. Martin, nazoloba no, nga nalobaki tokunda Tshisekedi mokolo tozwa pouvoir. Tokunde na Gombe te, mpo bafaza ba bandoki esuba na tombo na ye. Tokunda ye mokolo tozwa pouvoir. Nga naloba Fati eya ngambo, naloba Fati retire signature na yo, un nouveau né Martin Fayulu akokoma président te. Biso topema, totalaka ye. Fati aretira signature. Eza na makambo ebele. Nalobaki mariage ya FCC CACH eza ya Angelu na Dermon, oyo ekosimba te, esimba te. Na minute oyo nazoloba na bato, nayaki koloba na bato, nalobi: ah, boki obenga Kenya oyo awa mpo na nini? Bolakisa nga na top 10 ya baarmée, place ya baarmée africain, baarmée ya makasi, place Kenya eza. Sikoyo asalaka bongo mpona kobenga. Ezalaka jo moko mne before biseleli oyo akota ekasho. Omoi bato oyo bakotaka kasho, so bakomi kuna, oyo akomobela barein, ifa akende soin. Bato wana ezalaka sikoyo jo wana, bakenya wana le baye babandi na bakotala bavolcan, baotala basi ya kitoko ya Goma, oke na se baotimbola bacoltan. Pour votre information, na minute oyo toloba, Kenya tolance usine ya basmartphone. Na Kenya? Ya makasi. Ebobo sécurité eza te, nde baza ensemble na basoda na yalaki na bazone, bazone na bango. Kenya oti kolance. Ntango basoda na bango bayaka, bazala ensemble te na basoda. Okoloba na bango nini? Basoda na biso baza wana te. Tokende ya matière ya sécurité. Alors. Eye kopesa nini? Guerre wana ya Est eza guerre ya baminerais. Moi, je suis même désolé, le baunion européenne baolobaki toye na aide humanitaire mpona bato ya Est. Naomona comme si eza kose manquer, eza neti otubi motu mbeli, apres oyo oyebiseke oye na dakin. Okomprendre? Tosala ata nde, okomprendre, tosala ata nde muza asalaka, ake Belgique na conférence des Amis du Congo. Mindele baye babi topesi 80 millions de dollars ya aide. Mzee alobi quoi? Mais 80 millions de dollars wana kozwa wana bandako ya bacongolais te. Tozonga toke travaille na ndenge na biso. Mindele ya base moke moment oyo mpo tokomosilisa naoloba eza moment oyo il faut toluka tose comporter neti bapeuple ya Sahel. Là je cite Niger, Burkina Faso na Mali. Na moment oyo baunion européenne, so tosali bilan depuis tobanda ba coopération, eloko moko maloba tozwa te. Bato bazodéclare, balobi Jean Pierre Bemba alongwe ministre ya défense, ake na transport. Nayebi te, ye mpe azalaki wana, maîtrisaki, ayebi makambo ya défense nde ezalaki kuna. Mbala mo bolongoli ye, bokende na transport, botie ministre mosusu, eza mpona nini? Il n'y a pas de ministre éternel, il n'y a pas de ministre azalaka éternel. Na moment ya guerre nde, guerre na Est. C'est pas dit que azalaki awa ti alakisa biso kibayi moto na ye kuna na Est. Na banda omoni kaka na bangomba na bajumelle boye, naomoni napemaki. En fin de compte na mituni pourquoi Jean Pierre Bemba ko se comporter neti premier ministre, neti ministre israélien ya défense te. Ozo comprendre? Non, comprendre. Azalaki awa parce que makambo oyo to totika basentiment. Azalaki awa. Bango ah. Transport. Batindi ye na transport. Na transport kuna tomona mpe mosala, c'est-à-dire tomona mpe mosala, parce que il fut accusé nde nayoka ke akweyisaka société ya papa na ye Sibe Ezai, eza société ya transport. Peut-être akorigea baerreur, ozo comprendre? Tala nga na gardien du temple. Voilà, tokozongela. Wana eza bwani. Omoni bato oyo, bato baodirige biso, bakoma omonani biso bayuma na bango. Okomona bakoma omona neti biso bayuma na bango. Même makambo oyo baosala, so séminaire ya gouvernement o ngai na mituni, eza na ntina nini? Mbongo ya leta ekobima, eza na ntina nini? Mikolo bongo balicencie bacadre baqualifie, séminaire ya gouvernement eza na ntina nini? Est ce que peuple aza na besoin ya bamesse? Peuple aza na besoin ya bamesse wana? Peuple aza na besoin ya bathéorie wana? Mais président de la République, il faut avoir la décision. Le problème ezali, eza au moins makambo sikoyo ngai na conseiller président ya libanda, cité de l'OUA, ministre omona ke nalobi mabe so naliaki epa na ye. Ozwi sani ya ketchup, ozwi sani ya mayonnaise, opasoli. D'abord depuis Mobutu ti lelo nakola na oyo babengi matembe, libangi na mpiodi na Thomson oyo sera Mobutu banda obenga la mer. Voilà, tokomi na suka. Fils moko, tobanda tourner mwa mingi bémission, presque chaque jour tobanda tourner, tourner na biso ekotaka. Merci vraiment na bandeko nyonso botali biso na émission ya lelo na Fils Mokoko. Merci na bandeko nyonso, merci vraiment oyo bobengaki biso. Napesi bino bambote place bozali. Tobetaka masolo ya Kongo, ya mboka na biso, esalaka bien. So olingi mboka te ma 3, tobetaka mpena masolo ya mboka, toyebaka tokomi na niveau nini, tokei wapi, tosali ndenge nini. Merci, mwa bambote na bato nyonso baotala yo. Ouais, d'abord mbote na ngai napesi nano na bamama ya Goma oyo baovivre batemps difficile. Mbote na ngai napesi na bamama Bipupula, na bandi na nga na se. Mama Bipupula. Bamama oyo bakendaka libongo mpo balesa biso, babali bakomisa biso lobi tokóma baministre. Mbote na nga napesi na bamama maraîchère, mbote na nga napesi na basi ya basoda, mpe mbote na nga napesi na mama oyo babengi mama oyo abotelanga le président, mama Marthe Kasalu, oyo naoloba na bato boti kokotise na makambo. Aza mama mokolo, ye abengaka biso mpo apesa conseil. Apesa ye 48 heures te, botika kokosela mama. Botika kokosela, botika kokosela meme mama Marthe. Famille Tshisekedi eza famille oyo barespectaka biso, bayaka te na oyo babengi domination na kati ya parti. Botika. Napesi mbote na nga na première dame Denise Nyakeo. Napesi mpe mbote na nga na mama oyo aidanga lere nasalaki accident, mama Olive Lembe Kabila. Wana nakotikala kobosana yango te. So nabosani yango, Nzambe aobenga nga faux garçon, faux monsieur. Napesi mpe mbote na nga na mama. Oyo nabengaka my mother, mama Amida Kamere Shati. Donc toza, nazoyebisa na bato, il y a pas crise à l'UDPS. Les gens, parce que baza te, yango nde balinga bafabriquer. Les parlementaires debout, l'aide du peuple, baprésident na bino, à cause ya ba 100 $, ils sont capables de faire toutes choses. Bazwaka bango lokola babrouette, bamemeli bango babriques, batongi ndako. Bato wana bakoti na kati, balati oyo babengi bapyjama, basi na bango balati barobe de nuit ya mikuse, brouette etikali libanda. Boyebisanga, ata babundaka jamais mpo babima ata conseiller, babundaka jamais mpo babima ata oyo babengi ministre ya bango. Il suffit 100 $ à changer évangile. Bosala keba na bango. Numéro de téléphone na bandeko baotala, plus 243? Numéro ya téléphone, soki opesanga mpo corriger nga mayele nalobaki oyo ezalaki bien te, c'est bon. Soki obengaka mpe mpo finga nga, c'est bon mpe kaka. Mais numéro na ngai ya téléphone eza plus 243 85 084 65 55, plus 243 85 0 084 60 63 55. Wana bobengi fils Mukoko. Wana ozwanga moko baba de la Baba de la jeunesse. Jeunesse. Donc tosola bien. Plaisir à trop. Nazoyebisa na bato nyonso ke lingomba na ngai ya Armée de Bâtisseur Tshisekediste, ABT, eza association na kati ya UDPS. Biso tosalaka politike oyo, so Fatshi asali bien, tolobi, so asali bien te, toyebisi papa alobaki boye te. Donc ABT naa na besoin ya bamembre mpo tokembisa esprit, tokembisa mouvement. Donc recrutement, bobenga na banimero napesi. Voilà, merci na bino nyonso tu, merci na bandeko nyonso botali ngai Martin Engi, double vitesse à fusée, ensemble na fils Mukoko. Tokutani mbala ya nsima, botika malamu. Pour les personnes qui sont empoisonnées, moi, j'ai été empoisonné par des amis délimités. Je ne savais pas. Si j'avais ces produits, j'ai souffert 6 mois. Tout ça, ça ne fonctionnait pas. Maintenant, avec ça, c'est l'arrêt de la propagation des toxines ou du poison dans la circulation sanguine. Ça s'arrête. Vous devez maintenant détoxifier votre corps, c'est-à-dire faire sortir par la sueur, par les urines, par la défécation et par bien d'autres moyens que Dieu a prévus. Ces produits viendront maintenant localiser là où le poison est à forte dose ou à forte concentration pour les prendre et l'évacuer dehors pour que vous soyez guéri à un temps record. Ici, il y a aussi une prévention. C'est-à-dire que nous qui œuvrons dans le domaine médiatique, trop de jalousie, chacun pour ennemi les gens de sa propre famille aujourd'hui. Si tu penses que tu travailles dans un milieu ambiant, comme les bureaux gouvernementaux, ce sont des bureaux compliqués. Vous Avant pouvez de sortir, prendre vous une le cuillerée, prenez, puis- une cuillerée, vous partez. Tout ce que vous allez ramasser, tu pars même regarder même celui qui a assassiné votre papa. Tu vas même saluer la personne qui avait tué votre papa par les poisons. Je vais te dire bonjour. Lui, il ne comprend rien. Tu es déjà bien sécurisé. Non, Natala. Artiste babie kuna awa te. Tikanga nalula shop. Tala kitoko mpe mike nyonso mpona le 27 juillet. Justement. Stade des Martyrs. Oh, eza ya koyinda. Bonjour. Bonjour. Bonjour, oui. Ce sont tout. Nafandaka mosika, maman. Accordé. Merci. C'est pour les billets. Oui, monsieur, on a plusieurs catégories de billets. On a celui de 2500, on a celui de 35 $ qui est 5 letons, et on a celui des couples encore Dio à 50 $. On a celui de 120 $. Bopesanga ya 2500 francs t-shirt. Ah, bongo ya 2500, ozwa t-shirt, somba te ya 35, VIP. Nayebaki te, pesanga VIP. Bafungoli biso shop mpo na vente ya babillet, nano esalama te. Nasombi billet na ngai. Oh. 2500. 2500 sur le t-shirt. Qu'est-ce que ça change? Tu pas jusqu'au VIP à 35 dollars. Il y a pas 120 pesali, il y a pas 200 pesali. Non, non, on a 200. Non, on a 200. Non, on a 200. Oh my God. Merci beaucoup. Merci. Troubles du système immunitaire, chute de tension, maux de tête, fatigue, perte de poids, frigidité et diarrhée. Dites adieu aux inconforts et retrouvez une nouvelle jeunesse avec une tasse de Maxi Bien-être au quotidien. Une solution bio composée de plantes traditionnelles, 100% naturelle et reconnue pour sa vertu. Une formule adaptée pour hommes et femmes. Depuis plus de 10 ans, le Maxi Bien-être Café renforce le système immunitaire, restaure la fatigue physique, améliore le sommeil, aide à stabiliser la tension et la glycémie, nettoie les reins, soulage l'hémorroïde et la constipation. Chez les hommes, le Maxi Bien-être restaure le dysfonctionnement sexuel, l'impuissance et l'éjaculation précoce. Maxi Bien-être est disponible partout dans le monde. Passez vos commandes sur www.maxibienêtre.com. Bonjour, chers frères et sœurs en Christ. C'est votre humble serviteur, le pasteur Bayekele Guibobala. C'est à partir de la chaîne Nouvelle Tendance TV. Je vous salue dans le nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Alors, frères et sœurs, aujourd'hui, je suis pour vous demander, bien-aimés, à pouvoir vous abonner sur cette chaîne parce que à partir de Londres, où j'œuvre dans l'église Porte Étroite London, et par-ci par-là en Europe aussi pour ceux qui me connaissent. Alors, quand je vis M. Alain Délé avec des jeunes enfants chez Gay, j'avais dit voilà, une très bonne terre est facile, bien aimé, à convertir dans le christianisme. C'était ces jeunes-là délinquants qui manquent même quoi manger, qui manquent un abri pendant que toi tu en attends. Et voilà, c'est pourquoi j'étais venu ici à Kinshasa pour joindre mon bien-aimé et travailler ensemble avec lui. Alors, bien-aimé, contribuez vraiment pour l'œuvre du Seigneur que mon bien-aimé Alain, avec toute son équipe, sont en train de faire. Donc, il cherche à plus se faire de disciples pour Jésus-Christ. Voilà, je vous salue et je vous reviens très bientôt sur cette même chaîne. Mais abonnez-vous et nous aurons à vivre des merveilles de l'Éternel dans nos vies parce que l'ouvrier méritait son salaire. Soyez bénis, peuple de Dieu. Soyez bénis. Notre Dieu est tellement bon. Soyez bénis. On se reverra très bientôt. Bye bye. Parce que Dieu est digne de toute louange et toute adoration, rassemblons-nous pour une expo célébration ce 27 juillet 2024 au Stade des Martyrs de Kinshasa.